Mbanda no mpe akolela oti oyebi ke mbanda no mpe akolela o mhm. ada ye kutu azwaka momi na ngai ada ye kutu aza momi na ye alongba kuna aza kolakisa nini lolendo ya batando ya beaucoup basemokaka na biso soki tozwi baproblème mosusu bafongoli champagne aomela ada ye alongba tu vois. Donc c'est milieu wana eli milieu moko la trop de sorcellerie, milieu artistique, il y a trop de sorciers et puis il y a, il y a, il y a trop de lesbiennes, il y a trop de makambo mabe. Moto alingi courte joie, bamoni na mwa ketch un procédé bato na biloko ya 1800 dollars oyo soki Chine ozwa mpe na net ba Saint Valentin bona mona batie na Google ba 300 dollars, 400 dollars. Mais yango oza kointimider bato na Kinshasa mpona osombi ketch. Tala basala, tala na morgue nde ezala bakono louer mituka. Bon, mona moto aza na basentiment personnel na ye, nakojuger ye te, nakotala makanisi na ye te. Ye, je crois, aza na purement social, ake na cadre ya social. Kopesa bato biloko kolia eza mamba social, kosala boye eza mamba social, ndeko aobela intervenir na mamba etali social. Donc je crois philanthropique na ye eza trop social. Bon, atali parti moko démuni, caractère ozalaka démuni na aspect eza démuni, eza ce sont les artistes et comédiens. Moto akoso te. Celui ce que l'homme aura semé, le moissonnera. Celui ce que l'homme aura semé, le moissonnera. Celui ce que l'homme aura semé, le moissonnera. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. Kombo nga bato badeforma nga na inter nga eza bato ebele apo ba Cynthia, c'est toi. Avantage de la spiritualité, ezali que la spiritualité étant que ezali pouvoir absolu. Mwana pondu azala na bakombo na bango, mwana ofifi, mais soki omemi kaka pondu, omona mwana pondu imia. Ndenge ngai naniokwami na boloko ya bolingo oyo. Nzambe alingi nazwa mpe bambongo nanga bien, yango na préféré nasala nanga vie oyo. Toyebi ke Accepte de porter cette bague que je place à ton doigt. E, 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 mama na ngai e fongola matoi oyoka lisolo. Mwana Londres, mama Gisnovit ameme biso ya solution mpo na loposo ya nzoto na biso. E yo moto obeti ya batampo esala 15 ans, 20 ans, esilaka te. Mwana Londres alobi solution ezwami, somba kaka Gisnovit, pakola na nzoto na yo e na ismaine ya pamba, nzoto ekokoma lekeleke, pwete pwete, mwete mwete, gu balapa. Solution ezwami mpo na baposo ya nzoto na biso. E kobanga te, yo moto osala 15 a 20 ans tampo esilaka te, mikusa na nzoto, makodia, mapalata, bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo, e Gisnovit eye na solution, eye na solution. Mwana Londres aye na solution. Kobukana te, livraison nango eza partout dans le monde. Kobukana te, ndeko na ngai ye, solution ezwami. Mpo na kozwa biso eza nango facile: plus 44 74 24 025 437. Na bandeli lisusu: plus 44 74 24 025 437. Balapa. Nouvelle Tendance Télévision, très heureux, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, ça dépendra de l'heure que vous allez regarder cette émission. Je suis Donacon de la presse, merci beaucoup à tous nos abonnés, merci beaucoup à la grande équipe technique, merci infiniment à toutes les personnes qui sont branchées partout dans le monde en train de suivre cette émission et abonnez-vous massivement. Merci à la grande équipe technique qui m'ont tenu compagnie, qui sont toujours là avec moi pour que vous me voyez. Dès que vous êtes en train de me voir, c'est les Français, comprenez. Donc je suis très heureux et aujourd'hui nous présentons nos sincères condoléances à toutes les familles qui ont perdu leurs femmes, leurs hommes, leurs enfants, leurs filles, ainsi qu'à toutes les familles oyo baza kobelisa pe bato baza na bahôpitaux. Et vraiment, nous sommes de cœur avec vous parce que la Bible nous recommande de pleurer avec ceux qui pleurent. Raison pour laquelle aujourd'hui nous avons pleuré avec la grande famille biologique de notre frère artiste Dadi Dikambala qui nous a quittés il y a là depuis hier, qui nous a quitté, que son âme repose en paix. Il y a aussi plusieurs personnes oyo batiki biso, mais peut-être bakombo toyebi te. En tout cas, toprésenter kaka basincère condoléance na bato nyonso oyo Babungisi bato na bango pe merci na bato oyo bazali kolanda biso, merci na bato bazali kolela. Vraiment toza de cœur na bino. Et lelo tozali ko comprendre tout makambo yango te. Ba comédiens baosala neti bakosa biso. Toza lelo courant makambo nyonso mesdames et messieurs. Lelo toloba vérité en face. Toza na mutu oyo tomeka mpe kosola na ye concernant liwa ya ba artistes. Oui, réellement c'est pas seulement les artistes oyo bazokufa na Congo, mais mingi mingi na mito ba artistes ne bakokufa trop. Donc tokomi otanga yango. Lelo na tomona publication moko na Facebook bakomi ABCD. Donc ABCD wana A azali, B azali, C azali, D azali, E azali. C'est-à-dire wana ba artistes comédiens kande bakokende, mais pourquoi? Et tomoni mpe bato bazolela. Président Jean-Paul Massamba Tokanisa, il est notre invité d'aujourd'hui. Avec lui, on parle de tout sauf de rien. Donc tous les coups sont permis sauf les injures. Président Massamba, bonjour. Bonjour Condé. Boni. Ah, mawa kaka yesu, tozongi su na plateau na mawa kaka. Mawa. Eza nini finalement po tokota ata mbala moko na kati ya eza nini président Jean-Paul Massamba? Tozo comprendre te. Eza nini bofungola mitema boloba vérité. Qu'est-ce qui ne va pas avec les artistes comédiens? C'est déplorable. Babi nga na artiste yango ayemba bi kobungisa eloko oyo olingaka. Voilà. Esalaka mpasi na motema. Dadi azali mpe kozala master ami oyo tozalaki na ye. Parmi bato bando kovisite ye fréquemment, nazalaki parmi bato wana. Koyoka mort na ye, c'est quoi coup de tonnerre, nalala te jour wana kobanda 23h ti 4h nazalaki na ligne. Voilà. Donc c'est vraiment moke surtout ka boye 5 heures déjà. Donc alala te, ça m'a frappé. Lokola Bible elobi, l'homme n'est pas mettre son souffle pour le retenir. Nde toloba pa mama Zozo, tolobi yango pa Dadi, on peut rien faire. Eza kaka bandeko tolukelo na Nzambe. Tobongisa liwa na biso. Oyo baotala ngai de maintenant, bongisa kokufa na yo. Po mokolo yo kokufa, misala no eganga. Bato mosusu bakokufa misala bango eganga te. Voilà. Oyebi ke bato mosusu bazala neti na art ya monde ya théâtre, so adaye bato basepeli, bato bazela match ya Vita Imana. Donc misala na ye koganga te na se ya moi oyo. Misala bato mosusu soki akufi, donc misala na ye bato baleli non, mpona nini, mpona nini Nzambe ata okoki ete mawa te. C'est ça, bongisa kovanda na yo. Yo moto ozalaka orgueilleux, yo moto ozalaka ata liwa nde ebeti Dadi Kitambala, tozoki nsumi na tapis rouge, business ya mbongo, Ligue des champions. Mais c'est bio, liwa ebeti efrappe, ebangaki te bakombo nyonso amipesaki na se ya moi oyo, mais liwa eterase ye. Bongo yo na ngai, est-ce que yo tala yango olekaki kojouer koleka Dadi? Olukaki lolendo ya batandu, Dadi ando biso, yo olekaki yango? Lelo mabele emeli ye. Batandu presse oyo nayebi déjà mingi bakei. Nayebaka ebale mondial, Mutandu. Nayebaka Mundueri, nayebaki nayeba su Dudunga nani Dadi Likambala. Bato pe tout ba jouer ba rôle ya lolendo bango tout bakei. Bakendaka. Tolukelonga Nzambe. Bolukelonga Nzambe, trop bien. Merci à Paul Ventour de Mundes, un vient trop bien. Merci à Patrick Bat, VIP, pas comme les autres, on a souka to souka na honorable. Merci infiniment na bino bolanda biso partout dans le monde entier. Soko lingo bakisa manakati ya mabanga ya Dona de la presse, les numéros là, tout sonde tout ça la kaka entre nous les Congolais, ça se passe comme ça. Président, tokoti ce qu'on a lisolo. Toyebi que frère na biso Dadi Kambala azalaki malade, azalaki kobela. Tout à fait. Il y a un certain temps, tomonaki ba visite yake belé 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 belé. A récupérer pe que non c'est bon, akomaki pe koyoka moi bien. Na ototala interview moi basalaki wana, alobi dans bakangaki na maladi boye boye boye, mais sikoyo moi ça va, aza sikoyo nde na repos, azali ko se reposer. Est-ce que abimaki déjà hôpital ou bien akufi na hôpital? Opesa biso moi éclaircissement concernant mambo wana. Dadi aza d'abord un mutandu. Baba mutandu mundele. Mutandu se comporte comme un blanc. Mutandu azala bilo mosusu okomona ba danger ali mais yo misa danger te. Voilà. J'ai vécu avec Dadi, on a visité couramment, fréquemment. Il était malade, mais on manifestant, on t'a constaté. Premier jour, on a talaye, on a talé 6 fois. Dans la vérité. 6 fois, on a talé. 6 fois, c'est trop. Te nga na talé 6 fois na part na ngai. Ok. Malgré l'occupation na nga, moke moke na lekeli wana, beti bani na lekeli susu, na tiki intervalle na mikolo, awa lola la utaki église, po na la na église. Aye ale ba otikala ba boni pa masamba lekaki na leki. Mais otomona ne vise et voix c'est 6 fois. Sans compter ba commission ekuti alali na ye. C'est-à-dire quoi? Moto malade, a manifesté ba malade. Mais il était malade. Ngai dernière fois tant na ye nayaki troisième fois, quatrième fois plutôt. Nabengaki ambassadeur Mathieu Mubindi CBC, je crois Londres. Ayebi. Mpo nga azala nga transparent, nabengaki ambassadeur Mathieu Mbili CBC, nabengi Nadine Lumaya, nabengi nani Kokoda Nzombo na Irlande. Nabi ambassadeur to na temps moko tala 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 Dadi, mpo Dadi banda kopeki na ambassadeur Mathieu Mobindi, mpo na mema bango na contrat moko mpa ambassadeur, mais bakataka contrat, esilaka bien te, bango babebisaka oyo banofuta bango chaque fin du mois. Nabengi Dadi, Dadi aza bien te, est ce que on peut pas se réunir neti ngo tosala na vie de loin, to sauver âme ndeko wana? Na convaincre ambassadeur, andimi, apesi nga aval, abi kende omona ye, qu'est ce qu'il faut, nga mpe natya part na ngai, yo mpe tya part na yo, docteur Songa bapo totravaillaka bongo, docteur mpe tya oyo aye na ngai. Namona Dadi na soane vise voix na miso ya madame na ye, na toswana ambassadeur, ah, aza bien, tala lobi boye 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 boye, po ata napesi yo 100 $ sikoyo erésoudre problème na yo, mais tolinga to évacue yo parce que malade oyo oza nango, bato bayebisi ngai libanda batraite o mien. Ayebisi nga, ah, Masamba, mposana koyeba balingaka yo, namoni mpena yo oza motu na ngai mpenza parmi bato bazovisite ngai, parmi les 5 bato yo mpena oyebisa nga bavérité en face. Namoni boza na souci na ngai makasi, namoni boza na souci na ngai, mais lelo naosona médecin asalaki za diagnostic, tosalisa nga maladi naza nango, nakobenga yo. Songa nabengi yo te, dati akobenga yo ya madame est madame, oui oui, pa Masamba, tokobenga yo lelo na 23 heures. Eti Dadi abenganga te ntina 23 heures po ayebisa nga qu'est ce qui se passe. Oyo ye moko aloba, ayebisa nga ti po tozwa évolution, mais abi na nga ke mama déjà Olive afuti bafrais nyonso, bazozwa kisi na monkole. Oyo ye ayebisa ti Dadi akei mpe ya son âme, nakutani me totika kote masolo wana te, po ti lelo ayebisaka mpe ti akufi. Président, nazongisi ko mwa moke nsima. Makambo ya Dadi, bomonaki ye, bosololi boye boye boye. Makambo ya vie de loi, bosololaka mpe bozwa ye en charge, bokende kotraite ye, esimbaka te. Ya Dadi esimbaka te. Topesa kaka baartiste wana kaka to ou bien tokanisa mpe peut-être bopesa bacondition moko boye oyo baartiste bakorépondre nango te? Condition liboso ya raso, oza na passeport ya yo moko. Je crois Dadi azalaki na passeport na ye, video azalaki na passeport na ye. Condition mibale, ondima mwana va odépasse moto aza d'abord moto oyo tobosanaka, moto aza na moto na bango onde oza na famille na yo biologique. Avant ngai nakozwa décision sur yo te soki opesi nga aval. Aval te, voilà, c'est ça. Dadi, nga mona yebi soki Dadi ese nakosala ba SOS yo, soki ondimi opesa nga aval, nakobanda boye. Aza artiste, akobaloka te Masamba nga atindaki bango makambo wana te. Pourquoi lobela makambo na télévision? Senga aza mandia, bato artiste ebele basala ngo. Natindaki moto aloba te nga azangi mbongo, nga azangi barelation, esuyaka bato. Nga naza na fondation monene, nakambaka bato ebele na monde et puis na Congo, on me respecte. So badénigre ti na niveau wana, eyaka bien te. Tant mieux oyo osengi aval pa mwana mai, soki apesi aval na yo, c'est neti napesi exemple, condition yaki nonga ozala na passeport. Dadi ayaki na passeport na ye, et puis na abi na ye, abi na nga nazela apela nga résultat final ya médecin, eboteba ndeni tosala baprocédure. Aza na état ya malade, état ya malade eza ndenge mona moto azwi visa normal te, eza baprocédure tokendaka nango. Tosolaki na bato ye moko na nozela apesanga accord, mais il n'a pas fait ça. On va condamner qui? Vie de loin, tosolaki na kuku, abenanga nazela, nzoka azalaki na projet na ye na mama Olive kasi Etienne. Mama Olive asalaki ka même démarche tosalaki, et puis video nakende afuti mpo na nga aza na bonne santé, ce qui est important. Mais conscience nayebi ke non, ya na ngai Esprit Masamba aya kointeresse nga mpe témoin Mathieu Mobindi bakufi te, tobengai mpe na passé bango mpe basololi. C'est ça, omoni, toza ONG, nous avons des partenaires, totravaille bon direct. Motu mosusu okoyeba ete mpe totravaillaka na konde boye. Si un problème, ngai natie 100 $, yo tie 100, otiki ngai, tosangani, tozwi solution. Ndeko, condition na biso ezalaka yango wana. Sikoyo mpo lelo tomeka mpe kokima mwa barumeur, parce que ya makambo oyo ebimi, namoni mpe bato mosusu bapose mwa baquestion: dona tozela émission, dona tozela émission. Oh, émission wana. Tomeka mpe kozwa baprécision. Bayebi ke no, tu es vous êtes parmi vous êtes parmi les personnes oyo bayaka na éclaircissement clair mpona koloba ke no te, po ezalaki bongo te, ezalaki boye. Voilà. Comme notre frère aza su te, est ce que tokoyeba réellement akufi na maladie nini? Bon, oyo ngai naye, selon barumeur, ayaki na problème ya cœur, banda osenge, selon rumeur. Selon rumeur. So naki docteur Songa bao na ngai nasala ye depuis, nayebi ke na akufi na maladie X, mpo na docteur te. Et puis mwasi na ye bapesi ngai diagnostic te, naza na rapport médical ete ke na akufi na maladie X Y. Selon barumeur, azalaki na pancréas et puis azalaki na cœur, banda osaigne. Il paraît basalaki basala opération ya cœur, abanda koboya na ye, mais ntango andimi yango, ememi na liwa. Oyo selon le rumeur, oza télévision oyo olakisa preuve na biso, selon barumeur oyo ezospécule na Na baréseaux sociaux te, bacollègue na ye. Bacollègue na ye, voilà. Bato bazoloba bon na sens wana. Et puis effectivement azalaki na Ngalema mpo basala opération yango. Moto ememi Dadi, suffisance mpe peut-être bapareil na Ngalema yango, yango esali bango bongo. Est ce que Masamba, est ce que bon, tolobaka okende eza noka normal ka liwa etali est ce que trop côté baartiste ou bien il y a une chose que vous nous cachez, eloko moko ebombani wana epa baartiste oyo bino bolinga kodévoile te? Tokomotanga bino na misapi, ezalaka kena bon, so boperdre peut-être artiste comédien, après le temps ata mwa politicien, ata mwa après o musicien. Non non, o journaliste. Na cadre de la forêt, babenga mpe na cadre na bino, ekende na ngambu na bino. En fait, kendaka partout. Ozo comprendre? Bapoliticien. Na minute oyo eza kaka epa na bino. Boyebisa biso problème nini bino bobombela biso. Yokana ti soki moko soki okanga ngo kondo. Vivre na bamusicien ezalaka malamu. Je dis, musicien soki alingi yo te, bosala émission te. Musicien mpe soki alingi yo te, moko te, bosolola te. Oyo basomaka te, ekita te. Ngai nasepelaka na dtt relique, tovanda esika moko wani, mpo soki tosali semblant, yango bapoison ezozala na milieu artistique et puis bambasu et puis koboka na biloko, parce que bosala basemblant. Voilà, ya kolingana. Nalingaka ye tande, baleli Dadi ya Dadi ese yo. Namoni bagrande te, namoni baartiste ya minene degré baolela na ya basi na mibali. Mbandano mpe akolela oti, oyebi ke mbandano mpe akolela o. Ada ye kutu azwaka momi na ngai, ada ye kutu aza momi na ye, alongba kuna, aza kolakisa nini? Lolendo ya batando ya beaucoup basemokaka na biso. Soki tozwi baproblème mosusu, bafongoli champagne, aomela, ada ye alongba, tu vois? Donc c'est milieu wana eli milieu moko la trop de sorcellerie. Milieu artistique, il y a trop de sorciers et puis il y a trop de lesbiennes, il y a trop de makambo mabe. Moto alingi courte joie, bamoni na mwa ketch un procédé, bato na biloko ya 1800 $. Oyo soki Chine, ozwa mpe na net ba Saint Valentin, mona mona batie na Google ba 300 $, 400 $. Mais yango oza kointimider bato na Kinshasa mpona osombi ketch. Tala basala, tala na morgue nde ezala, bakono louer mituka, okoki kolouer mutuka mposala. Tolata babilamba sika. Bolouer mutuka bilamba sika, mobosani ke samedi, dimanche bango kuna ko nango okende nango église. Talaka bato mi omona ye na Hummer, mais omona be Hummer, be jeep wana, be ketch oyo, be nini, dimanche ko nango okende nango mosala, bakende nango église, moyen nango so eza te. Pourquoi lolendo? Oza eloko te, oza na lolendo. Et puis kisi eza kuna trop. Kisi na bango eza nini? Mile bango bazali bayeke, soki aye basantike ye aye. Yaza wana. Abotolo ngenge ekinga na ye. Bato balanda ye. Tozobosana, soki okepa nganga, ozwi eloko, apesi yo gauche, azongo na droite, baretombées nango ezali ata lelo te, 5 ans, 6 ans ekobeta yo. Donc mutu na mutu mabe tosalaka efutama se na moi oyo. Ce que l'homme aura semé le moissonnera. Bandeko so basa mabe, mabe na bango eboma bango. Parce que yo oza moto oumeli trop na monde ya théâtre oyo, otravaille trop na baartiste oyo bakufa na bango baza vivant. Est ce que lelo koyebisa biso vérité, apport ya Mama Olive na monde ya baartiste comédien, comment botrouve yango? C'est bon, ezosunga bino? Comment botrouve apport ya Mama Olive? Bon, mona, moto aza na basentiment personnel na ye, nakojuge ye te, nakotala makanisi na ye te. Ye, je crois, aza na purement social, ake na cadre ya social. Kopesa bato biloko ya kolia eza na basocial, kosala boye eza na basocial, ndeko aobela intervenir na etali social. Donc je crois philanthropique na ye eza trop social. Bon, atali parti moko démuni, caractère ozalaka démuni na aspect eza démuni, eza ce sont les artistes et comédiens. Moto akoso te, secteur oyo ezalaka démuni eza baartiste et comédien. Toza mpe na bato ya mbongo baza kuna, baartiste bambongo baza. Bariche baza na artiste comédien, bariche baza. Baza te? Bariche. Bazimbenga bariche mpe baza. Bariche baza kuna. Sisa idée na yo, sisa idée na yo. Merci. Ok. Donc c'est à dire quoi? Atali aspect oyo bato moko baza négligé. Tala autrement musicien azalaka nango, tala autrement comédien azalaka nango maboke, abata pamba nzanzala, otindela ekode, otindela bilamba ya nini banini. Mais musicien, mpo otindela ye code, faut ezala consistant. Yo okotindela Wera 20 $, oza sûr? Otindela Kofi 30 $, oza sûr? Non. Oyoka déjà kombo Kofi, Wera, ça sonne, Wazekwa, JB, même mwana abimi sikoyo nani, ayemba nzembo, ayemba banzembo, mona osepele makasi na comprendre te. Mwana ocomprendre na olingi mpo wani, olingi makasi mpo nzembo ayembi vanité. Obomi nga lelo, okokufa kaka. Motema mabe, okozanga lola. Kindoki na yo, okokende nango wapi? Nzambe apambola mo jeune garçon wana. Parce que selon yo, baliwa oyo baartiste bakufaka awa, ezaka baliwa ya bapoison, ya bakindoki, ou bien ndenge nini? Bible elobi ce que l'homme aura semé, le moissonnera. Moto nyonso aza eloko azosemer ngano na se ya moi oyo. Ntango nakobuka yango ata 5 ans, bamonaka ah batiele ye poison, balingaka ete te. Est-ce que botali le passé ya moto wana? Point d'interrogation. Est-ce que oyebi ke baartiste ebele bayeli babomaka bana bato na poto? Est-ce oyebi yango? Mobali moko avandi nde totala biso na émission, babi nga nakanelaka kutu motu boye asala nga boye, azwanga mwasi. Mwasi moko kote mosusu nga mpe nakanelaka oyo azwanga mobali. Vous voyez, toza na ba compte à rendre na bandeko na biso ebele. Mais oyo batambola mpe sembo bazali. Eza bato nyonso baza mabe te, bata sembo bazali. Mais bata ba dégâts mpe bazali, même na Kin. Artiste moko azwaki abotela ye mwasi ya moto mpo aleka na télévision, mpo asali so nini. Moto mosusu ayebi so olingi nabeti so fimbu. Mpo nini mama ayambaka bango, bakenda mpo mama 2, 4, 5 fois, mama azoyamba bango. Akanisa sikoyo na relation ya koleka mpo mama ayambaki ye. Mama osi nayoka ye, eh mama, mama alingaka te osala mboye nakofunda mpa mama. Mama osi na mama Olive. Tu vois, bango baosali mpe baosali mama na cité. Zosaka na ngai, ngai nayebani na bagénéraux, nayebani na bana moura, nakobeta to fimbu ngai nasola na mama. Sikoyo yebisa ngai, biso te mama bakufa boye, soki nakoloba nini? Nakende na ekopola na mosai. Trop de liwa, trop de liwa eleki trop. Tomoni tokomoyoka sikoyo barumeur mpe epai na bino mpe bacomédie, paraîtrait que non, babiloko mosusu oyo ya mama Olive, paraît bino moko bokomi kosuspecter yango, mpo bino nde bozwaka yango, biso tozwaka te. Paraît bokomi kosuspecter yango, c'est vrai ou bien? Lokola bazobela boye, bareste bakata bana ma ebele kwanga. Mama wana aza na motema na ye, nalobi na ye aza na amour et compassion. Eza te na vie na ngai na namona ye te, eza te naloba oyo nakomisa na namona ye te, ni ye ni mobali na ye na namona bango na misu boye te. Kaka na télévision. Voilà. Et puis nayebi na ngai mpona kosala dimanche okutani te. C'est-à-dire quoi, oyo namonaka kaka, nayoka ndenge asala mama oyo aza na amour et compassion. Soki azwi secteur ya bato moko boye, abi asunga bango, c'est pas facile. Eloko atokanisa te na sendima na ngai, donner la peine osunga bato moko baza famille na yo te. Mama mobali, mama Zozo akoti akufi boye, mama Zozo azalaki membre kaka, ose donner la peine osala makambo neleka bien. Mama Ewaso otelemeli makambo na ye, amour et compassion. Soki nango te, otelema te, osala yango na but ke bafuta yo te, mais ozwa un jour ntango otika na se ya moi oyo, ozala béni mpe Nzambe ayeba ndenge nini akoencadrer bana na nsima, mpe Nzambe ayeba ndenge nini akobomba na place na ye. Mais mama aza na motema ya kosocialiser biso mo tokendaka vers ye nde tozoboma. Un certain moment omona okata barelation wana ape moto amo femme mariée, mobali nde mpo avanda, ayebisi ke non, désormais pas femme mariée, hein. Désormais kosala su makambo oyo te, aosala yango te, pas femme mariée. Eloko bazobosa, aza mwasi ya bato ya libala, babala ye. Mobali nde mpe akolamuka 1 de 4 matin, abini ye plus jamais nalokolo makambo oyo esili. Bino bozobebisa bino moko, bolongoli ye motema wana ya compassion. Motu soki apesi yo loboko, akotala mokonzi ya camarade no te, mokonzi azalaka camarade na yo te. Ye te so bato ndeko bakendaka kuna, bakomisaki camarade na ye, camarade na biso te. Nalobi na moko akoki kolala mpe achanger avis na ye. Eza bato ya liboso bakende, eza bagroupe oyo te, eyei de bato banda okende kendekende so bagroupe mosusu mpe ebele, bagroupe salongo ebanda okende mpe. À l'époque Mobutu abengisi bango, namona mpe bango extrême masasi azosekisa Musée. Musée alali na koseka mpona masasi kabamba. Napesi mbota passant, mon ami personne alinga ye mpe mingi, asekisa mpe Musée. C'est-à-dire toyeba lobi na biso, mokonzi azalaka na camarade te, akochanger. Mama mpe akolala be Kabila ayebisi ye e okobima te, atindi yo congé. Pas question mama baartiste comédien, parce que nano akundami bibimbe. Kasi yango wana tozoloba, peut-être bango bamoni ke no ya mwa mwa mbilinga mbilinga kuna, parce que toomona mpe na baréseaux sociaux, oh, parce que bokomi okenda kinga kati babiloko bozoka kuna, yango ezobomaka bato boye na bandeko bazo mpe ya poto baoloba ngo. Non, yoka ti mundeko ya poto na soki aye, bapesi ye, bafuteli billet ya koboya yango ya na sa boya mbongo aye mpena, bapesi ye mpena kifu ba 10 000. Yo osaka na 10 000 kwakela mpena ezongenga, bapesi yo mpena kiyanzi kiyanzi ma ya yo. Moto akabeli yo mbongo, yo oboya? Moto akabeli yo, kabeli okopesa dime na yo et puis c'est fini. Mais sikoyo mpona toboyaka bamakambo oyo. Toboya makambo nini? Makambo ya bakokufa oyo. Nzelanga nazoya. Kokufa. Nzela sikoyo nazoya. Jésus kuta abanga liwa, abiso kuta yini longola epepepe na ngai, nabi mokano nde ekokisama. Mais abino ekomi suspect. Ya batata ekomi suspect. Motu eloko ezolona nde kobuka. Ngai so toloni mabe lelo, lobi tokobuka mabe. Yoka ti naloni manga ipo nabuka mundenge. Yoka ti naoloni manga sikoyo, tu t'imagines, naloni manga sikoyo, osatendre nini? Ozwa mbuma liboto. Parce que pendant que ozwa mabele manzombo. Pendant que biso mbale toza a tosala émission, ndeko na biso météo na ndeko na biso Météo aza na palais, météo tokomone bien. Non, météo aza aza toujours malade. Napesi arti, napesi yo mbote, mpona na umela article aza bien. Eboso likambo ekomi. Mais likambo ekoma na motu nyonso. Yo kanti kaka motu fa kufa, il faut azala mabe. Na pesi oyo pasteur moko tokufa ah Roger Mopate. Ah. Awutaki retraite, abimi kaka pas 3 jours, abeli pa akufi. Pasteur, un homme de Dieu. Pululu, pululu, tokoza lisolo ngano pululu siko. Ah. Alali, abongisi pe tenue ya scène na ba 23 heures. Abi mardi nazo tourner ba tableau. Mardi nako tourner. Mais asa monaki mardi yango. L'homme n'est pas maître de son souffle pour le retenir. Ngai no toza maître Bien sûr, bien sûr, mais il faut toujours, bah, il faut toujours que prévoir. Prévoir liwa te, ba prévoir liwa te. Soki mutu azobela, il faut toujours kobatela ye. Ebongo Sami. Sami aza vraiment malade. Sami nani? Sami Mokili. Sami Mokili. Ouais. Na poto azobela. Mais eza te la poto, sikoyo mama Olive atindelaka mbongo na poto. Non non, pour dire que non, ba oyo bazobela na ngonga oyo, obatela bango ba oyo bazobela. Mais obatela ndenge ye aza na poto. Awa awa ba matériaux mingi ezangaka, ye aza place ba matériaux ezali. Sur les malades, ake directement na poto. Mais koko da nzombo, koko da nzombo obela aza na flou. Abengaki nga aza na grippe. Nadi Lumaya oyo tobenga nga sikoyo appel aza na émission non, nazo kosola hiver ye makasi. Tosololi lobi na Vedave. Fi ozoka te bene niveau mangobo. Oyo te nabelaki mwa ba grippe edérange nga sikoyo. Totina bobe mbongo obela kuna na poto. Non. Parce que bato balobi paraît donc ekoma osepelisa bino banani ekoma osepelisa bino bacomédien so moto akufi tomoni bino na bokomolela boke botondisi cinquantenaire bokomosala baémission batie na nini na Ngalema na Ngalema seke bembe ya cinquantenaire bokomosala baémission oyo aloba version na oyo aloba version apparemment ekomi koplaire bino tobengisaka bengisaka bino bokufaka bokufelaka kufelaka Konde tosala analyse est ce que nga moni Dadi Dadi azalaki parrain na ngai ya libala. Okay. C'est-à-dire quoi mutu pe et puis alobaki nzonzi na ngai azalaki nzonzi plutôt azalaki nzonzi na ngai ya libala. Dadi fut mon ami, toza génération moko, il fut mon ami, tovandaka ye na bapasse na bisengo. Dadi ntango nayoki sango nayaki te babinanga Dadi azobela na inde inde naki ah, naki epa na place na ovanda liboso ah, alongwa naki epa na bango bapesi nga adresse akoma awa na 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 nini na na pa akoma na na nini na na ngiringiri na movenda awa na ngiringiri na otokeke kuna na et plutôt na nini na place akoma kofutela nakei kuna nakomona Dadi nini ozobela nazalaki te bayebisi nga ozobela nasali ndenge moto asalaka bageste boyaya oyo ta unité ata mwa miliki ata nini mais Voilà. na oya ozonga lokola namoni place na bando ya ozonga mompono numéro 15 naye koya wana chaque temps so navandi moke moke nabimi nasala makambo na nga nakoteli ye nasala makambo na nga napesa kaka espoir nani akoki koninga moto olingaka mingi akufa jamais. Alors po toya komona te kano baconfusion na baorganisation ya baobstacle baconfusion banini nini oyo tokanisa comme association monene na peut-être baassociation mosusu oyo ya président Masumu adirigeaka nini est ce que bosangani nini bokosala mpona koorganiser bien baobstacle ya ndeko na biso Dadi Dikambala? Moto soki akufi d'abord moto ya liboso un aza famille na bango. Dikambala aza na famille na ye, aza na famille Dikambala, tata abota ye oyo ape ya son âme, aza na famille oyo aboti ye. Dadi aza deuxième de la famille, sikoyo mpe troisième et deuxième atiki mpe bana, aza na famille na ye biologique. Mwa masamba ye moto akufi sikoyo nga asala réunion réunion sur base de quoi? Je vais parler de quoi et pourquoi? Po Dadi aza na famille na ye biologique, biso futi oyo bato baya base savourer balela bato bazalaki na ye na bon moment, bapasi na bisengo, ambiance azalaki nango, ye azalaki animateur. Akufi, famille na ye nde fe vanda na après biso toye bato ya mibale. Mama Olive ya bato, mama oya kaka troisième personne. C'est comme si bato bakomi otikela sikoyo charge mingi mpa mama Olive, ezosala nga mpasi Konde. Ekomi loka baartiste oyo bakufaka bakomi loka bapersonne moko vulnérable, nyonso bashege wana, bapersonne démunie, c'est pas bien. Bato bakomi loka bapersonne démunie. Moto akufi sikoyo mwa crochet mona balabala e leta ye ah moto oyo leta bourgmestre etala so likambo oyo moto akufi ayolongola ebembe wana baindigène atie na mama ye papa ayokunda ye. Non, nous avons nos familles à nous. Boso famille makoki eza te. Ah ya boniko makokaka te ndeni. Kala kala bandokunda te ebembe na bacotisation. Onaso bakufa kala ebale mondial famille kunda ete nani oyo susu na ebale mondial bakikwanga nzala bamaboke Ngalema yebisa bafamille elaka te bamonoko bakingo mombe babebe bakunda bango te. Yo olingi bafamille ya baartiste napesi raison zela sikoyo nayebisa yo. Mais oui, avant baartiste baya, famille faut na quelque chose, visa pa mama Serika. Est ce que gouvernement tekunda ye bango? Non, organisation boyokani famille d'abord atelemi bo ngai nakunda nde d'abord mbutu soki akufi batéléspectateur soki yo okufi mpe ngai nakufi na na famille na biso na samba avant bino boya famille na ngai eloba bon kozwa le devant. Mais yo kokunda ngai na kitambo, famille ebeti na ngai na nécropole. Yo oza okunda esika na mamba famille na eboso ngai na cérémonie na biso na famille babaki non, moto ya biso tokundaka ye bolumbu, tokambale na nini, tokundi aza musulman mpe tokundi na mboka. Yo olongolaki mboka wana, eza oyo bato basalaka. So moto akufi, tozoya mbangu mpo tosala ba commission na ba sous commission, tosala ba liste mpona kolia mbongo. Mais eza na bato mosusu na famille na bango, so olie mbongo ekobenda yo. Moi, je ne peux pas faire des réunions subitement boye mpo Dadi akufi, non. Mais yo oza na retard déjà, ANTPC. Bango basala bango, bawela pivoti nana, bawela pivoti nana, basala na bango, basala, c'est pas grave. Moto aza na Dadi Dikambala, famille Dikambala ezali biso, toza bacamarade na ye, tokokoma membre ya famille na ye te, ocomprendre? Tokoya kaka, tosololi, mama, tata mwasi nazali, bandeko ne bazali, bandeko ne bayali, tovandi, famille bomoni ndenge nini, tosala ndenge nini. Biso famille tokunda ndeko na biso, aozonga mboka, bino boloba nini? Te, tolingaki mingi ye nayaki sala, tokundaki na kisala, coutume na biso, tokunda na mboka, tosomba deja espace, bokoboya mpo na nini? Tolingaka ebembe, bato bokomisa oti ya bino. Biso famille artistique na ye, oyo yo famille biologique na ye. Dadi atiki mana, tolonga tosala mpo Dadi ayebanaki, mbongo ekoya, bato ebele tokolia mbongo Dadi. Oh. Je te dis. Donc bozela yango déjà ke bato ebele bolia mbongo. Liwa babenga yango cop na Kini, oyeba yango te. Side ye mpo moto ovandi ma boye neti cousin na ngai na omela masanga, apesi nga te pa babengi mpena boye, batindi ye code, nakolia yango na kapela ti. Ah, na comprends bien. Peut-être yango papa Masumu asali mbala moko réunion de façon que non, a privé bato wana balia bambongo te alors. Engagé kaka yo. Ngai nalobi na yo, bato tu basalaka bacommission, basous commission à la veille, eza mpo bacampare na ebembe déjà, bacode nyonso ya vers bango, makambo nyonso ya vers bango, bango bacontrôle. Eza nde mabe makasi parce que motu aza na famille na bango, yaki osala mabe. Motu wana akufi na famille biologique, Dadi atiki bana 10. To tu crois que soki yo bozwi mbongo be 10 000 be 20 000 ebimi wana, bolie yango, ebongo bana na ye, po bana na ye babénéficie? Non, est-ce que bon boliaka yango to bosala botia yango na organisation kokunda ye? Eza ndeni ntango babire to commission, c'est quoi? Bosali, bokundi mutu, nécropole c'est 2000, bosombi cercueil ya 1500, bosali organisation, oyo etikala bosala nini? Okona bapoche na bino te, mpo bakosala bino audit te. Matanga nani osala audit? Est ce que otuni mbongo ebimi na poche na yo? Ocomprendre yango? Et puis rapport opesa pa nani? Bapesaka rapport te, ocomprendre? Rapport ezaka yo bokunda ye kaka. Esili kaka, bokunda mi matanga, yo bapanda matanga te, bazwaka coin moko ya bato, toke place mo, tomeli ya bupia. Mutu moko ta okanisa Dadi Dikambala, moto akosa yo te. Ata balelo oyo bakufa, moto akokanisa Dadi aza te, à part tokanisa. Je mets ma main à couper, à part tokanisa bapire ye kutu bomonana te. Bato batala kutu mwasi na yo e atiki vrai momi. Ezalaka bongo, ezalaka bongo. Motu soki akufi, oyo balingaki ye te, bakoya batala mwasi atiki, balombo baloba yango te, e atiki vrai momi oyo mwana Dadi nakandaka mwana oyo e dati akoli e bokomi kotiala bakanisi mwana moninga na yo. Voilà, merci beaucoup bandeko bola na biso partout. Nazo rappeler bino que non, ah boyoka kapela, kapela place baliaka ngulu. Place Dade bandaki kovanda, tosali. Dadi Dikambala azalaki kovanda awa, bandaki kolia vraiment maboke awa, tolia ngulu awa. Donc dada maingi na bikala mingi te, osoya Kisasa, ntango koya toyeba ndenge ya obetaka motu na kapela. Président, olobi ke no bato moko te bakolela Dadi koleka tokanisa. Nini déjà oyo tokanisa azo réfléchir, azobule mpo alela Dadi? Na nzembo te, tosala déjà hommage ya bato, tolela batisa bakenda. So bokotala yango, Dadi déjà ayemba ye moko, ayepwani biso baartiste tokufaka avant l'âge. Ami, ami regrettait déjà, c'est mon ami akufi na 50 ans, trop tôt, avant l'âge. Dadi amilobela yango, ça sert à rien nga soki nasala studio po toyemba nini. Oye moko amilobela yango déjà, ozala na mbongo e, ozanga mbongo e, lobi ekoyela yo, ekoyeba te. Ayemba banzembo oyo azala batournage, banzembo bandolinga yango wana, ebisengo e abanda koloba ngo. Maintenant mon ami, il est parti. Moi, j'ai réfléchi na badete barelique plus haut oyo tokosala po to immortaliser Dadi. Il fit mon ami aza mpe azalaki, il faut na raisonner plus haut ya kosala oyo nasala te mpona immortaliser Dadi. Donc c'est ça, moi je peux faire oyo ngai nakosala mpo na Dadi. Yango wana atiki bana 10, qui va prendre soin na bana wana? Lelo koleka, talaka, talaka pulu, tunaka, azwa mikro ndeka mpo pululu. Tokunda pululu nana ya babano ndika, mais tala nde bando kwena bamort. Dega. Zongaka mikro noki epa pululu, mikro balade mama, depuis tokunda pululu nana yaka. Bana bazonga? Bana bazonga zero. Tosuka na bakapela ya banyangwe na bawapi babo marché esili. Bon, lelo mpe ozosenga keno soki organisation moko ekosalama, ozosenga mpe keno yo mpe Masamba oza na kati. Toloba yango déjà, mama Pulu, toloba na yo te, ma papa, toloba na makambo oyo. Bato bawoli mpive, bawola ntina na ngai na tante. Moi, je vais pleurer Dadi na façon na ngai. Bato bayo tia, tokanisa maboko, tokolela na ndenge na biso. Oyo acontacte, bon, ngai na ngai tokanisa mpo baartiste base révolté. J'ai aimé Thérésia nde ase révolté. Bacomprendre so bavérité ke baventure eza tona na basituation na biso. Voilà. Na comprendre que non, ye mpe soki adaye, basalaka même rythme wana. Et c'est pourquoi baartiste bakocomprendre te ke place moko osalaka bavite fait kaka mpo so badaye. Pourquoi? Atatata. Mpo na nini Dadi abeli, bomonani te? Je m'adresse à vous. Dadi abeli, je te dis, baassociation bamonani te. Mais maintenant il est mort, le même jour bosala baréunion et puis bosala baprogramme. Baregretter na NDPC, réunion esalami wana, tomoni baabsence ya bacomédien ebele. Basiliki na bango, basiliki. Sikoyo baréunion, pourquoi? Basiliki. Bato bacomprendre ke solution kaka tokanisa, parce que quand Dadi ete abelaki avant Pululu akufa. Oui, avant Pululu akufa. Moto abeta masolo na aza te. J'étais là, je le vis. Totambola, tokutani mbala ebele, tosola na ye. Ntango aotambola kutuma moke, batalaka na ye te. Mais moto akufi kaka lelo boye, puis papa avandaka, bato oyo tonanga bodi pesa biso adresse, aye camarade navanda place nini o. Mais aza comédien. Bon, bawela mpivoti nana lelo. Tala, tala kaka mamu nzembo oyo nomona na oyo apesaka nkombo, ayemba wana. Bina File. Bozwa nzembo wana, botalaka vraiment ki motema mabe okozanga lola. Kindoki na yo okende yango wapi? Obomi nga lelo, lobi okokufa kaka. Comment faire des associations kaka so moto akufi bobengisi bato? Non, créer, bosalaka nini? Objectif bino eza nini? Toboyi te, liwo eza naturel, mais motu mpe akobela, bokoprendre charge. Yokanisa mpe kaka bato bakufa. Attention. Oui, vas-y. Statut na biso elobi boye: soutenons les veuves et les orphelins des artistes et comédiens décédés. Mpo na nini tokanisa esalami déjà? Ebale Mondial akufi, Ndunga Foro akufi, Kikwanga akufi, Kingo Mwamba akufi, Bebe akufi, Zeke akufi, Nyoka Furumungunu akufi. Esalami après bango batika basi na bana. C'est ça vision Nzambe apesi ko tokanisa ye. Donc ntango yo kosadere na tokanisa, tia na motu na ngai, il faut nasunga baveuve na baorphelin. Papa, olinga olinga te, ngai na tokokufa. Obligé. Dadi ezalaki na tokanisa, tosali bamarche ebele, aza na bainterview, aloba mpona tokanisa, mais lui, il n'est plus maintenant. Même Pululu n'est plus. Sikoyo mpasi intervention ya tokanisa yango na eyaka mpasi. Bino bolia bambongo na bino, bosali mavwanga bifungisi, mais tokanisa sikoyo ekointervenir, ekanisa, eimmortaliser moto wana. Personne, ni de Pululu, ni de Mindondo, ni de Mundweri, personne. Je mets ma main à couper, babeta lisolo na bango susu te. Laissez les morts enterrer leurs morts, phrase wana. Mais abosani Bible elobi: soutenons les veuves et les orphelins. Avant veuve azala, donc fu mobali azala, mpo mobali so akufi nakomi veuve. Avant totikala biso baorphelin, fu baparent bazala, po tokufa totikala banani. C'est ça tokanisa. Et puis de deux, promouvoir les artistes. Yango moto osala bafilme na voisaka baartiste, tosala, bapesa bacoopération, basala bapublicité, yango wana kopromouvoir. Mais eloko ya liboso, ntango ye nanu tosoutenir bana bitike wana, mpo ngai na lelo tokozala te konde. Soki yo osoutenir baveuve te, babi soki onyokoli veuve, orphelin, yo mpe bana babenga bana baorphelin, banyokola bango. Mesdames et messieurs, merci beaucoup, Président Massamba. Tokomi presque na suka émission na biso. Gédéon Luau, tosala jeu moko boye. Président Massamba, dans tout, fongola motema na yo. Gédéon azobenda yo. Dans tout makambo tomona oyo, dans tout, loba nanu vérité. Bato bacapte nini concernant ki motema mabe, makambo nyonso ozoloba concernant baartiste comédien wana? Pesa un mot, un message capital et important mpa bato nyonso bolanda yo. Bana poto, Mati Mobindi, CBC, ambassadeur Mati Mobindi yaga, nabengi yo Ghana, Ghana Mobindi, bato nyonso, Wivine Mobindi, album eza eza sur le marché. Na osengaka eloko moko oyo ozalaka na souci ya Dadi Dikambala, s'il nous plaît, so boyokanga, Nzambe ayola pambola bino. So bomona mpe nalobi bonégligence, c'est bon, bobenga numéro ne, numéro ne ya Airtel ya Dadi, bakoti yango wana, babenga numéro ne Airtel mpo bosoutenir la veuve na baorphelin. Dadi atiki bana, mutu moko ta kozonga, mutu moko tabenga yo, tindelanga mbongo. Ntango otina mbongo wana, oleka na kapela ke na mbeyambeya. Nayebi te bato nyonso basala yango, mais la plupart oyo bazalaki proche ya ndeko, benga numéro ya Dadi, batiango na bande de l'écran, numéro ya Dadi. Bozwa numéro, bobenga bana, mwana atiki bana, numéro na ye. Numéro na ye mo personnel. Dadi atiki numéro na ye. Yango wana déjà totiango déjà. Voilà. Botiango na réalisation. Numéro yango ya Dadi ezoleka wana, bobenga bana na ye. Zwa mbongo na yo. Nalingaka Dadi, nasepelaka na ye. Mama, 20 euros na ngai yango oyo. Soki mwana na kolia, Nzambe lola apambola yo. Mais soki otindi bitinda tinda, ekoma na ba qui de droit te. Nasala appel na ba artistes ba libanda, ba plateforme nyonso ya Bomoko, Emonu Viva, ya ba Jean Molayi, ba Hans Luzolo. Soki bokoyokela bandeko, botala Dadi botikeli numero na ye. E bisengo bolingaki yango. Bato nyonso ya Brazzaville na ndoko boka boka bango wana. Oza Masamba, soki okota kaka mama na répertoire, pesa nga numéro ya Dadi. Numéro ya Dadi Dikambala. Tozwa numéro ya Dadi. Tobenga mwana na ye moto asala yango. Ye moko direct. Direct. Tobenga Masamba te. O ngai kingani nde nazosala organisation na ye. Epesa boye Dadi non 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 non. Bato ya baotala nga bolingaka Dadi eza plus 243 na Congo 09 98 09 98 33 33 53 53 72 72. Répétons aussi. Plus 243 09 98 33 53 72. Voilà. Bobengi botindi epai ya mwana na ye ou bien bokei botindi délégation na bino moko baye kaka awa na ezo bazwi baza na mompono soki okomi na kapela mompono na wenza Mariano mompono numéro 15 leta novanda wana akufeli wana boye bokosoutenir libota. Nzambe aola apambola bino ke botinda bitindatinda oyo kozala soki d'ailleurs cotisation mama Olive Ndoku na ye Dadi eyebani naoloba yango tu po les artistes bopesa mbongo na bino bosoutenir Dadi atiki bana cotisation mama Olive ye moko azwa en charge. Tolobi ye moto azwaki akotaki na hôpital kasi ye bopesa babeka no mwana okotaki na hôpital mama akufi akopesa mbongo na ye akunda Dadi. Donc bato moko te bayaka na organisation moko eza te Dadi tokopesa mbongo te epo opesa mbongo fo mbongo ekende wapi mpe bosala yango nini. Voilà. Président, tokomi na suka émission na biso na biso kopesa numéro na téléphone na moto asala sepe na ngai te po mpo mbonaka aloba na ngai ndenge aosepela mate mobindu CBC na docteur Songabao na na Kin plus 243 89 89 97 076 plus 243 89 89 97 076. Obenga na numéro na ngai, ozobengi ko napesi numéro na ngai okosunga biso. Totravaille na transparence. Bato ebele batina biloko bamona yango na baki de droit ekoma nga. Soki opesi 10 $ na yo, nakomema mama video, otie video 10 $ na nazwi mwana na ye dati dati kinga natindi yo 10 $ santa miokono miokono Florian abwaka ye mpe trop. Bakanisa mpe bana bana na ye ngai te botala bana na ye atiki bana. Merci beaucoup, Président Massamba. C'est la fin de notre émission, mesdames et messieurs. Merci de savoir que vous étiez là nombreux et du début à la fin pour regarder cette émission. Si cette émission vous a plu, dites un grand merci à Gédéon Louaou qui était derrière la caméra. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à Jordan Panzou qui a réalisé cette émission. Et puis un dire un grand merci à Dada Maingi du Tour d'Europe. Matin, midi comme soir. Patrick Bahati, VIP honorable, merci infiniment. Paul Ventouré. Paul Ventour et bien à Bundes. Merci beaucoup. Bientôt, Salara Merci à tous les abonnés. Continuez toujours à vous abonner sur Nouvelle Tendance Télévision. Ba suggestion na bino, ba remarque na bino, vraiment, nos numéros de téléphone est affiché au bas de vos petits écrans. Essayons un peu d'en discuter ensemble, ça nous fera énormément plaisir. Moi, je vous dis au revoir. Retrouvez-moi dans une autre émission sur Nouvelle Tendance toujours. À la prochaine, je vous dis bye. Merci.